Bonjour, bien-aimés dans le Seigneur. Napesi biso nyonso mbote na kombo na Yesu, esika ezwami biso nyonso. Baningami kati na Yesu, tokomi 16h epa na biso awa. 16h29 na mboka Allemagne, là où moi je vis. Na ville ya Munich. Bien-aimés dans le Seigneur, na ye, poto kabula na bino, une partie kaka ya liloba na Nzambe tozwi na mokanda na Matthieu chapitre 26 mingi tokotanga na verset na biso 14 et puis tokotanga pe na verset tokotanga na mokanda na verset 14 tokokende lisusu na mokanda na Jean, chapitre 13, tokotanga na verset 34. Toko mata na ba verset mususu ata na Ancien Testament, tokozo ba verset mibale, na tina ya ba verset na Mateya oyo tolingi toteya, exhortation oyo tolingi toteya. Exhortation oyo toteya lelo na après-midi ya lelo, eza pona ko fortifier bana na Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, laisse-moi vous dire que ndenge naza awa nazo kanzoto malamu te. Nazoka nzoto malamu te me elobi te ke nakotika mosala na Nzambe. Mosala na Nzambe tokote yango na ba circonstance nyonso oyo eza koyela biso maladi, kozanga mbongo, kozanga soki nini, esengeli ko prêcher évangile po baninga bayeba kolanda nzela ya solo. Bien-aimé, titre nanga na pesi yango na salaki yango déjà na Facebook, l'autre fois Judas a trahi Jésus. Et maintenant, ce sont les serviteurs de Dieu qui sont en train de trahir Jésus. Mbala elekaki eza Judas Iscariot atrahisaki Jésus. Et mbala oyo ezali basali na Nzambe, bengani basali na Nzambe. Tout totie bango na liboko moko basali na Nzambe, lelo bango to biso nde toza ko trahir Yesu Masia. Bien-aimé, tikete après midi ya lelo efungula yo matoi maroba oto koloba awa ekota kati na bomoi na yo salela ya mozwa conscience ozala mosali na Nzambe ozala chrétien croyant bien-aimé vraiment c'est très important ya kolanda conseil onga na za koloba eza na mokanda na Nzambe. Alléluia, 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 Alléluia. Yesu mokonzi, Yesu mokonzi, Yesu mokonzi, Yesu mokonzi, Yesu mokonzi, Yesu mokonzi. Alléluia. Père tout-puissant, Dieu de gloire, Papa na ye lisusu tango oyo komitike epai na yo mpona koyeba kokabola liloba na yo. Papa zala na ngai elongo tozala na biso elongo asiste nga na moma oyo kolobama awa ezala oyo etuta bana na yo mpe toyeba kosalela yango. Papa longola nga kati na esika oyo yo mata po ete liloba na yo epanzana mokili mobimba. Na kombo na Yesu nde nalobi amen. Bien-aimé, tokotanga na mokanda na Matthieu chapitre na biso 26 et puis tangi na 14. Alors l'un des 12 appelé Judas Iscariot alla vers le chef des prêtres et dit: Que voulez-vous me donner pour que je vous livre Jésus? Ils lui payèrent 30 pièces d'argent. Dès ce moment, il s'est mis à chercher une occasion favorable pour trahir Jésus-Christ. Wana toke na mokanda na Jean chapitre 13, na verset na biso 14, verset 34, kuna balobi na biso. Yesu adoro bana biso, je vous ai donné un commandement nouveau. Aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé. Vous aussi aimez-vous les uns les autres. Commandement nouveau. Bien-aimé dans le Seigneur, eza kaka mokuse. Eza mokuse exhortation to kolobana après-midi oyo
nyonso oyo elobamaka oyo bana na nzambe to basali na nzambe bateyaka eza posa na bango te, mais ça vient de Dieu mpo toyeba kobongola bizaleli na biso. Wana touti kotanga na mokanda na Matthieu tomoni kuna moko ya basali na nzambe, il est avec Jésus. Iscarios azalaki kutu ndeko na ye, bapesaki responsabilité ya koyeba kobomba mbongo. Mais Judas na motema na ye wana nyonso tu azalaki wana nyonso ekokaki te. Il avait aussi besoin de beaucoup d'argent pour na ye fala azala na mbongo ebele ka bien même mbongo banda kosimba ezalaki ebele me ya monaki yango pamba te eza ya ye te. Il avait besoin na oyo ya ye moko. Akendeki komona batu oyo bazalaki na recherche ya Jésus, oyo balingaki baboma Jésus ye ake koluka bango. Apesi bango ake koluka bango basololi, apesi bango opportunité ya koyeba koboma Jésus na kamwa mbongo oyo balobi 30 pièces dernier oyo bapesaki ye. Bien-aimé, eza kaka te kotrahir Yesu Masihi, eza kaka na nzela mbongo, eza na banzela ebele comme nous le voyons maintenant. L'autre fois, Judas a trahi Jésus na mosolo. Mais maintenant, tu dois trahir Jésus sans le savoir. Na ba œuvre, na ba action na biso o tozo sala ndenge to tangi na mokanda na ndenge to tangi na mokanda na Jean. Ndenge to tangi na mokanda na Jean 13 na 34. Là aussi c'est la façon de trahir Jésus-Christ. Bien-aimé, yo sambelaka, oza mosali na nzambe. Koteya oyo ozoteya ozomona ke ekoki te. Donc, oyo nzamba tchekati na yo to yeto tchekati na yo moni yango ekoki te. Donc, je dois aller chercher d'autres choses pour na bakisa na connaissance oyo nzamba tchekati nanga. Toi, tu pars encore chercher d'autres connaissances na banda kili. Bien-aimé, ça, c'est ce qu'on appelle trahison. Trahison, bien-aimé. Trahison, ça kakateo na fingi moto, na bomi moto. Ça, c'est la trahison. Dieu a mis en toi une connaissance. Connaissance ya voté à sango malamu. Mais yo ke ko luka po bakisa. Omoni Yesu pamba. O bakisa, o sali bisala sala po batu batonda kan église poete. O sala ka ba miracle. Nzoka nde Yesu apesa alobi fe oya yambinga apesi bomo ile pananga akosala miracle koleka même ngai. Est-ce que tu as crié en Jésus ou bien tu n'as pas crié en Jésus? On dit maquette pour que nous koluka bisala sala. Trahison à Jésus, les lois nini. Nous voyons presque toutes, 85% s'il faut le dire. Il n'y a pas pasteur nyon sotoyo kaka samo boye. Ce qui, à côté magité à quel occultisme. Parce que tout comme on a un secret comme to bima kili, bien aimé, moutoadote à samo malamu ado faire makamata na mbongo. Mais azalaka na ye lelo obabengi deux fois. Avant mobali to asa mwasi. Or la Bible est là qu'on pekisa biloko wana nyonso soto tangi na Lévitique. Bible to pekisa yango. Mobali ako sangisa nzoto na ningane mobali te. Mwasi ako sangisa nzoto na moningane mwasi te. Mais nous voyons les mamans pasteurs, nous voyons les pasteurs oyo bazali na kati ya makambo na poni ni poasa la kaka succès, poasa wa kambongo. Or Bible est là qu'on pekisa yango. Voilà là où nous trahissons Jésus. Parce que Jésus a tanguya dans ma kambu nyonso wako opesa biso. Pourquoi aller chercher biloko ezangiti ne pa ya banganga? Pourquoi aller chercher biloko ezangiti na pa ya bokiltisme po ba oyebana? Mais ce qu'on sali nzambe na bosolo okoyebana, mateye kokende, les gens vont te suivre. Mais yo lingo yebana osomba mitu ko sala soki ndenge nini? Batu bakomi kolekisa na basi na bango. Basi bakomi kolekisa na mibali na bango. Il y a des serviteurs de Dieu. Oyo baza ko sala ba relation sexuelle na bamboa, mais c'est grave pour une pose au cas succès. Bible luna biso, il y a rien de caché. Tout est ni liboso na nzambe. Bien-aimé, to bongo la mitema na biso. Yo oyo to landanga ndeko nanga, papa mama. Ko kenda ka bikenda kenda te. Esika yo to kende ko tia matambe na yo. Esko bondelaki? Osenga kinzambe. Parce que beaucoup de choses sont dans ce monde ne sont pas de Dieu. Ce sont des choses de Satan. Nous devons faire très très attention. Que Dieu nous fasse grâce
apesa biso nzela oyo tokoki kolandaka. Tika ete kombo na Yesu ekumbama libela na libela. Na kombo na Yesu nde nalobi amen.